Bonjour mes très chers frères et sœurs. Wabino Papa Constant Lalu, le missionnaire en Jésus. Nayeli Susu Liboso Nabino pour passer exhortation ensemble. Exhortation Oyo Tokosala na miniti Oyo Potomeka Kokabola Ngai Nabino Elongo na ndambo ya exhortation na sijemoko tozali nango ya motuya. Bozali na kati ya chaîne nabino www.maisondelaverité.fr. Chaîne nabino Maison de la Vérité ezali sepona kopanza sango ndenge liloba ezali sans déformation, sans tricage, sans sentiment. Lelo tozali na pasi ya kokabola susu eloko moko ya mutuya oyo tozali kobanga nzambe te. Tozali kobanga nzambe te. Bandeko na ngai. Thème na biso ya lelo, des couples en guerre froide. Des couples chrétiens ezali na ba guerre froide. Couple ya bana na nzambe kati na guerre na ndako. Mais quand on dit couple ya bana na nzambe, na zoe bisabino vérité, ya basali na nzambe, o babengi les hommes de Dieu, les servantes de Dieu, les serviteurs de Dieu. Bango wana nde bato ba tondi na guerre froide na kati ya libota. Et eloko ya motuya na kati ya thème oyo ezali pasi. Ba verset biblique est comme ba flash, ba jeton na ba tête na kati ya guerre froide na bango. Bandeko na ngai ezali pasi. Verset oyo kosunga batu po babika. Verset oyo kosunga batu po babika. Mais ekomi verset ya kobwaka na ba jeton. Ekomi verset ya kopesa moninga yolobi opo epesa ye pasi. Bandeko ezali pasi. Ba louange na ba adoration oyo basali po emema biso na ba dimension ya monene pe ya mutuya. Ba louange na ba adoration oyo ezali kobongisa ba vie ya batu. Enzoka nde ekomi lisusu ba jeton na kati ya guerre froide na vie ya bana na nzambe. Bandeko nanga bomitala bino moko. Tozokende wapi, tosuki wapi. Komona biso bana na nzambe kati na mabota na biso, kati na bafoyer na biso. Moto na moto azali kobimisa parole ya nzambe na lolenge na ye. Parce que esalaka ye mwa sentiment amemi yango na modele na ye po aza na mbeba moko boye ye asali to asala apesi passage wana abaloli yango na modele na ye. Bandeko na ngai tozokende wapi, tozosuka wapi. Balobi tolobaka mingi, tobelelaka mingi kombo ya Masiya. Balobi à chaque instant ovandi tanga Biblia. Ozana eloko akosala te tala misono likolo zwa Biblia banda kotanga. Adoration pe pembeni yango wana ezali kosunga yo. Tia adoration na matoi na yo. Moyen mema yo na ba distraction ezate. Moyen mema yo na matongi ezate. Ndeko ezali pasi. Komona combat eza koleka kati na couple. Mais na sima na yango okomona bango wana basimi nzela bakei pe ndako ya nzambe. Elongo bakoyi pe na ndako ya nzambe baza kotuntuka. Bakoyi pe na ndako ya nzambe baza kopesa baverse na baprofesi. Ezali mawa. Banganga na banga yo. Potango yo banginga na bangi yo elongolo bato bangi nzambe.
Bande konangai avant ya kokoba kokota pena na mozindo toyo kananu adoration ya ndeko na biso eza koyebisa biso nini na eloko yo tolingi bana tango oyo Régie tela biso lo yembo ya ndeko na biso oyo esungaka biso tango mingi. Merci na yo na Régie tambusa nzela ya lo yembo. Yahweh naye kogumba melayo Yahweh naye kogumba melayo liboso na yo na pusani naye kogumba melayo maboko na ngai na tomboli naye kogumba melayo Yahweh, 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 Yahweh. Naye kogumba melayo, liboso na yo na pusani. Yahweh, naye kogumba melayo, maboko na ngai na tomboli. Yahweh. Mimi ninakuabudu Mkombozi mwema, mimi ninakuabudu mbele yako na inama, mimi ninakuabudu mikono yangu na inua, mimi ninakuabudu Baba Baba wa majeshi, Baba mbele yako Baba mikono yangu mimi ninakuabudu. Everlasting Father, here I am to bow before you. Jehovah Jireh, here I am to bow before you. In your presence I am so glad. Here I am to bow before you. I lift my hand to worship you, Lord. Here I am to bow before you. Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are worthy, worthy of the praise, Lord. Yoka motema na ngai Yahweh, liboso na yo ngai oyo napusani, nasopi motema na ngai Yahweh na ngai. Alléluia. Dans ta présence, Seigneur, il fait beau vivre. Merci, merci, merci Régie. Merci, merci bandeko na ngai. Merci, merci na bino baye bozali kolanda biso na tango oyo. Na tan oyo tozoki moke ya koyoka loyembo ndeko na biso. Nakanisi loyembo oyo toyoki na tango oyo emeki kosunga biso, emeki kotalisa biso eloko nini tokoki komema kati na mokili oyo ya liboso. Eloko ya liboso tokoki komema kati na mokili oyo ezali amour, bolingo. Soki otali na Biblia kobanda na Genèse tina Apocalypse, bande konanga na nouveau comme na ancien, okomona boni boni Nzambe azali kotalisa biso kati na bolingo. Boni boni Yesu Masiya oyo asili kozia pona kosunga, kobikisa, kobimisa ngai na yo bisika tozalaki. Boni boni azali kotalisa biso bolingo. Ta
tala bolingo monene oyo Yesu Masi azalaki nango kati na biso. Yango na bandeko na nga tozonga toyeba pourquoi guerre froide eza kokota na kati ya ba couple oyo ya biso bana na Nzambe. Soki tolobi toyali kobanga Nzambe, elingi koloba avant ya kobanga na Nzambe, moto oyo aza liboso na yo, moto oyo aza mopanzi na yo, pe oyo azali nsima na yo, osengeli na kobanga ye. Osengeli na kobanga ye, po ntango oyo ozali kobanga ye, nde ntango ozali koloba na bangaka Nzambe, Nzambe aza komona ya solo obangaka nga. Po nayebi mokolo moko te mwana Nzambe atikala kotonga Nzambe. Nayebi pe te soki mwana Nzambe atikalaka kofinga Nzambe. Nayebi pe te esika nini mwana Nzambe asalaka Nzambe mabe. Me tokoyeba sikoyo ke tosalaka Nzambe mabe. Totongaka Nzambe, tofingaka Nzambe, pe tokosaka Nzambe. Bandeko na ngai. Pona nini verset biblique ekokoma sujet ya ba flash, ya ba jeton, pe ya ba taki na kati ya couple. Ezali pe lisusu kati na ba couple te lokoto moni ndeko moko otaki okoma awa, ndeko na lobi ye kutu ezali baninga. Ndeko na lobi ye kutu baninga na ye. Soki kaka bayambi mwa message moko na WhatsApp batindeli yango ye. Po ba message oyo pena ezali ya yo. Bandeko, moninga tindeli yo message na WhatsApp. To répondre na ndeko na lombangu. Ezali po esunga. La msusu message wata eko komela yo, eko tuta yo. Obi, ah, tala makamu na salaki. Tala message yo na zyo, ezali kwa Nzamba zolo belangai. Mais solo Nzamba zolo belo po ekomeli yo pambate. Et pa ina Nzambe azar ezalaka te bandeko. Apa ya konvanse ndeko na ngai, to tanga na numokala na Nzambe elobe biso nini. Na 2 Chroniques 20 verset 15. 2 Chroniques 20 verset 15. Elobe biso nini. Soyez attentifs, tout Juda et habitants de Jérusalem. Et toi, roi de Josaphat, ainsi vous parle l'Éternel. Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu. Tokitima mukeye lombango na se, tokomona awa ezako na 1 Corinthiens 15, 57. 1 Corinthiens 15, 57, ezolo biso nini. 1 Corinthiens 15, 57, ezolo banabiso. Mais grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Et puis, tokiti sous mbango mona lose, et ici biso na 1 Samuel 17, komanda na molongo ya 45, tina 47. 1 Samuel 17, verset 45, tina 47. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot. Mais moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Et puis, ce que dit bien aimé, c'est Kawan. Alors bien, moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Zamba Pambola, Liloba Oya Mutuya Pea Monene. Et le béni de Sounine, dans le verset 46, et aujourd'hui l'Éternel te livra entre mes mains. Je t'abattrai et je te couperai la tête. Aujourd'hui, je donnerai le cadavre du camp des Philistins aux oiseaux du ciel et aux animaux de la terre.
Et toute la terre aura qu'Israël a un Dieu. Et dans verset 47, il obéit les bisous. Et toute cette multitude saura que ce n'est ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve. Car la victoire appartient à l'Éternel. Et il vous livre entre nos mains. Romains 8 et 37 est le Bélibisonini. Romains 8 et 37 est le Bélibisoboye. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Et Jean 5, verset 4 est le Bélibisonini. Jean 5, verset 4 est le Bélibiso. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait de l'eau. Et celui qui descendait, le premier après que l'eau avait été agitée, était guéri. Quelle que fût sa maladie. Et pour la construction de Romains 8, n'était comme dans Romains 8 et le Bélibiso Boénam, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ce qui nous amène en Gaï, Azali Ponanga. Et nani oyo akoki kokoma contre Ngaï? Deko, tozogi les bandeli. Le couple en guerre froide. Le couple chrétien en guerre froide. Couple chrétien dans la katia guerre froide. Pour nani déjà moi dans Nzambe. Oyo babengi moi dans Nzambe. Akoki koma na guerre froide na katia libota naï. Biso baboti tozali ko bundana po bana na biso bazala malonga. Bana na biso bazala bien. Elingi koloba. Biso baboti tosengeli kolakisa ndakisa malamu liboso ya bana. Tokaki kozala jamais na guerre froide na kati ya ba couple na biso. Et koki même ko komate surtout en plus tozali bana na Nzambe. Bana na Nzambe koko so koki koya mais et solo la kaka na kati na mokana na Nzambe. Bana na Nzambe makelele koki kokweya. Mais suka na yango bako partager na botosi na kimia kati na lelo bana Nzambe. Papa lobby, maman lobby, papa lobby, pas de solution. Pas de rancune, pas de colère, pas de jalousie. Aussi au linga papa, jalousie à nini. Papa lela maman, jalousie ya nini. Soki papa, yo baboti na yo, batangi saka yo classe ya moke. Maman ye batangi saka yo classe ya molai. Maman a eu poste ya likolo. Yo zali na poste ya salaire ya moke. Ezali ndenge Nzambe alingaki. Ce qu'on dit, nyonso ekoyela biso. Circonstance nyonso lokola la Bible ezali ko talisa biso, oyo kokwela biso. Esengeli kaka tozongisa matondo epai na Nzambe. Soki Nzambe andimaki yo bala mama azala mayele mingi. Azupe musala oyo ezofuta ye salaire ya mingi. Ke yo klasi na yo zalaki na se, ozupe musala oyo za kofuta na salaire ya se. Jalousie ya nini, kanda ya nini. Oyo kokoma na ndako, ba facture nyonso mama futa. Tata oyo naza kokipe ba problème na nga na Kisasa. Papa oyo naza na ba problème ya ko régler. Nyonso wana po mama azwaki bele. Ndeko nanga guerre froide ya boye pona nini. Le vrai couple, balobi le vrai couple ezali oyo. Bazalaka na compte bancaire moko. Ressources na bango zalaka kaka moko. Pourtant balobi ke tozali moto moko, ressources pesa moko. Ba salaire koya, bokosala ba projet, bokosala ba calcul. Moye boye ba ressources ya mukene ya munene ezate pour yo se kweyaka na libolo moko. Et yo se sala ka programme esika moko. Mutasala ka programme na kintsweki azalité.
Mutasalaka programme ya kobatama azalite. Ndenge nini trouble ekoya. Eloko ya liboso ezali kosala guerre froide na kati ya ba couple ezali mosolo. Ezali mbongo. Sima ya mbongo ekokota na batata oyo bazali mibolo. Ekokota sur l'infidélité. Ekokota sur l'adultère. Ekokota sur l'okuta. L'okuta ezali flèche munene ya diable na kati ya couple ope couple epanzana. Bande kona ngai tobanga nzambe topusa na pembeni ya nzambe toyebake tangu toali bana na nzambe tosengeli ya kobanga nzambe même ozali païen. Yebaka ke mama na bana azali moto ya kobanga, mama na bana yebaka ke tata na bana azali moto ya kobanga, ya kopesa respect. Nalingaka ba verset mingi te oyo batu ba komisi yango na ba couple to pe na ba relation ya amicale ya ba amitié, ba verset wana ekomi lokola ba argument a pousser. Asali mbeba na ye consciemment. Soukanango, oh, le peuple périt par manque de connaissances. Mendeko, tant que yomoko le dit que le peuple périt par manque de connaissances, et l'ingolo ba osa conscient. Yosali peuple osa périté. Osa conscient, autant que kaliloba, oyebi yango. Yamona bazali comme ça bisoke, bana nanzalibo singeli kotambola na Biblia na mopanzi, pe na adoration na yo na matoi. Portable ozali kotambola na ngoana tia adoration na kati tia écouteur makambo ezali koleka ndenge bato bazali kotonga okoyeba yango te. Bandeko ezali pasi ya komona na kati ya couple bozali na ba problème orebo solola yo ozali kotinda ka ba verset biblique ba flash epai ya tata na bana to tata na bana azali kotinda ka epai ya mama na bana. Pona nini azali ne loko ezali kosala epasi ore abimisa yango basolola batia na mesa me yaza kotinda kango na ba verset biblique. Verset biblique ekomi arme pe argument soko sali mbeba na yo. Mingi ba oyo bazali kosala ba mbeba nde bango na bazali utiliser ba arme wana ya kotindela ka bato. Batindele o verset moko na WhatsApp de kwa tindi po sunga pe version e kwele liyo ambate po nzamba yebike outi kosala mbeba muta yebi mbeba na ote me version e komi po ete ya yo me yo tali olingo comme sa version na ke ya mama na bana to yo lingo comme sa version na ya tata na bana alo mami ke yango lokola jeton tango moninga koya po bosola likambo zo sale pasi yo zweli yango devant yo komisi yango ke yo komi la raison. Ndeko raison ezalaka ya Yesu. Ndenge jugement ezalaka na Yesu. Jugement dernier ezalaka kaka na Nzambe. Raison pe topesaka kaka Nzambe. Jugement ezalaka kaka na Nzambe. Raison ezalaka kaka na Nzambe. Ndeko linga na yo bayebisaka yo mabe na yo ke batu kaka kosala ko sentiment babetela ko maboko. Babetela ko maboko. Nzoka ndeta mbapesa ka mukongo. Boni bango ba kritika kayo sa oyeba. Boni bango ba finga kayo sa oyeba. Me yo wana ozali kozwa secret nyonso ya ndako. Osolola pela papa na bana na ndako te. To papa na bana osolola kana yo na mama na bana na ndako te na sujet wana. Ozali kosala yo page. Me yo wana oforma na yo lingomba na ba camarade no ozali ko bimisa secret nyonso ya ndako ya papa na bana. Me papa na bana yebina ite. Papa na bana kuna sirisi pe mama na bana yebina ite. Makambo oyo yo ko réclamer ndeko na ndako ayebi te. Bandeko nanga. Tala guerre froide nini oyo zali koleka. Me tuzali bana na Nzambe. Okoyoka pe auta kina intercession. Aye. Okoyoka ke auta ko pesa prophétie ya mama moko boy. Me yo kati na prophétie.
Mais yo kati na distraction, na mensonge, pe na lokuta. Aussi les 6 mois si na yo ma bena libande pa ya bato. La rususu na famille na yo. La musu pe ba camarade na yo. Aussi ici makambo ya bosolo pe na lokuta nyonso otandi. Mais tata na bala na ndako azali ayebi eloko te. Bande ko bomita la bino moko. Tozali wapi toza kokende wapi. Na sima na yango nzambe azlingi ngai te. O nzambe aza komona makambo na ngai te. O nzambe aza kotala pasi na ngai na ndako oyo te. Mais nzambe azali kotala yo. Mais nzambe azali koseka. Alboza na pasi te. Mais yo nde mutu ali kotambola bien te. Miki tisa epai ya tata na bana. Miki tisa liboso na tata na bana. Ndenge naza koloba pona mama, ndenge moko zali pe pona papa. Elingi koloba ezala yo tata na bana babengi yo maître na ndako. Miki tisa epai ya mama, po osalaki nkokoso, yaka na botosi, expliquer mama, tala o nasalaki na yebaki te, mais ezala nango effacer, mbala sima toko répéter te. Tala loboko na nzambe, ndenge erenyaka na kati ya couple ya bana na nzambe. Mais quand on a pesa sango, et pas y a bateau qu'on a pesa sango. Ndeko, est-ce que oyebi soki banvia kabino, na evangeli na bino? Oyebi soki bango basepela na bino te, na evangeli na bino? Ndeko na ngai, tala liboso. Tala liboso, okoma moto. Ozali kokende lokola moto te. Mais tala liboso, babiko tala sima te. Tala liboso, okoma moto. Nzambe alingi biso. Soki mwasi aza mwasi na yo, bangai. Mobali a mobali na yo, bangai. Po bolobaki 1 plus 1 égale 1. Eloko nino kokima ye, oyo kolala na kanda, oyo kosala pasi, oyo koluke kabola bino, boza kolala bino mibale, nzaka ni moko na bino azala ba problème sérieux. Azala ba problème sérieux ba lobakate. Mais azalika ko kinopesa ka sango libanda. Bande ko zali mabe. Balobi mieux vaut loba nyonso ozali na yango. Ezala mabe, ezala malamu, ezala lokuta. Lokola eza kosala yo passe tanda likolo ya mesa entre papa na maman. Dialogue ezali plus important na kati ya couple. Sans dialogue couple kufi. Ba bazali na bamboka. Vous allez voir batan koleka mwa muke bato bali na poto. Po bato bali na poto akobi bana 6h 5h ake musala. Aza kozonga ndako 19h 20h. Batan ezali muke na poto. Yango na poto mingi balobaka ere kendaka mbangu. Mais na Afrique bino bozali mwana ta bandaka musala 7h 16h musala esili. Mais biso vous allez na trajet à 2h, 3h du temps, bayali basala. Pour comment vous savez? Alors, aller-retour par jour, 4h du temps. 3h du temps, nzela. Le kola wana to ko parler yango nasima. Donc comme on a le kola ko sande sujet na kati ya li solo que dialogue est très important. Yamane ko tinda to yeba nini to bongisa na place to ne ko luka baninga to libota. Mais balobaka ya solo bandeko baboti na so atali saka biso eloko moko balobi siko boni nyungu ezali na ndako bozali koyokana te bapara balobaka meme mokola libala atako bazali kobala yo balobi soki eyindeli bino koyepa na ngai te tata na yo na mama na yo bakoloba no mwana koyepa na biso te soki olingi kofunda kende pai ya baboti ya mobali na yo funda kuna oyo pe ya mobali balobaka soki eyindi koyapa na biso te soki okani na besoin kofunda kende funda kote ya mwasi na yo eyi mpona nini balobaka langage wana bandeko nanga parce que soki oyo koyebisa ngai tata papa mama mwasi na kakula na ndako afingi yo me nakoyina ye omoni biso ndenge toyali biso babantu biso baafrikain nakobondela mpo na ye te nakokanisa kuti makambo te oyo nabondela mpo na ye mbala moko conseil ya mabe na bandi kopesa mwana mbala moko andayini ye
Or, ce qu'on y a besoin de nous gâter, vous n'avez pas besoin de bango. Vous n'avez pas besoin de bango. Vous n'avez pas besoin de bango. Vous n'avez pas besoin de or, vous n'avez pas besoin de bango. Vous n'avez pas besoin de le ramaté a oya soki ava kende libala bakobengisa ko babakisa mateya mosusu yango wana bandeko balobi dialogue eleki tu dialogue ekotinda bino ekotinda biso plutôt tokende koluka intervention libanda te dialogue eleki tu okomona ke na nsima nango simplicité tout ekoti na yango mais celles qui sont orgueilleux ou orgueilleuses bango nde bato bazali ko yimbisa ndako koma yo mpona likambo moko eleki na ndako ole bosolola yo komi kaka kotiaka na yo balouange na badoration oyo eza kocorrespondre na makambo outi kokweyisana na ndako quelle guerre froide bandeko na ngai adoration ekomi lisusu guerre ekomi jeto ya kobwakela tata na bana to mama na bana adoration ou louange ekomi eloko ya kobwakela moninga omoni mateya moko quelque part olobi oyo pene esengeli mpo na ye nzoka nde yo to ali victime mpe responsable mozali komelama ntango ozali kokende epai ya bato ozali komona kutana na bato oza kopesa sango mabe ya mwasi na yo wana na imere lokola moto ya mosantu moto malamu nzoka nde yo nde responsable e coupable ya défaut mais tata na ba mama na bana aza koloba na ye te avandi akotalaka aye kuna mabolongo na serbi nzambe akosala ye kuna aza kolela nzambe akosala nzambe azali mpe asalaka mais nzambe aza kotinda biso tosalaka pa nzambe apesa biso monoko mpo toloba matoi ntango eyoki miso emoni monoko mpo esakola na botosi esakola na kigangi te mais na bana na nzambe na partage oyebi motema ya moto nzambe moto ayebi ntango oza kotinda eloko ozoloba ke oyo eza mpo na bombarde ye nzambe amoni motema na yo mais soki ozali na susi olobi makambo namonaki mama na bana ezali kosala mpasi lobi la mosu adoration oyo kosala ye bien nzambe amoni motema na yo me bandeko me oyo ezali koleka ezali yango te soki fale nazwa mbala nsima na kotiela bino yango en direct ou bien na kosala yango tout à l'heure nazolekisa bino en direct bomona combien de messages tozwaka par jour et omona na mokolo ya lelo tokomi na 1800 lokola misusu eza kutu na retard na kobomba te yana alobaki na bandeko bomeka kolimbisa mpo tozali na baretard bamessage eleki ebele banda tozwaki baproblème ya bapareil lokola bamessage etondi ebele mais soki omoni tobandi koreprendre eloko moko neti oyo toza koloba lelo bamessage etondi mingi suri bacouple balobi guerre froide mikolo oyo pas possible papa azwaka moke mama azwaka mingi guerre ekoti na papa atikeli charge mokumba nyonso ya ndako na mama ndeko na ngai eloko eleki lisolo tolobi eyali te mais eloko toli tokebisa na bana nzambe mpo ozali kosala lisumu monene sa oyeba ke verset biblique oyo yesu atikeli biso parole ya nzambe oyo atikeli biso ezali eloko oyo koki koutilize lokola arme jeton ou flash mpo obwakela moninga mais non yango wana oboni baninga bato oyo mingi batindelaka bango bajeton ya ndenge wana mais ntango ekomelaka bango nzambe asungaka bango or ntango ekokomela ye okomona epesi ye kimia na motema epesi ye pena la paix mais yo comprendre te mais eloko nalobaki ekosala epasi mais esali nango epasi te ndeko na ngai toyeba kobanga nzambe totika ntango oyebi osali mabe pusana liboso ya papa pusana liboso ya mama senga bolimbisi solola na eloko wana pourquoi ekomelaki biso mpo na nini esalamaki okomona kimia ekoleka désordre ekosila botomona na meme awa bible ezoloba na biso eza koloba na biso nini awa na 1 Corinthiens 15:57 elembeli biso na 1 Corinthiens 15:57 ke mais grâce soit rendue à Dieu. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Mais bien aimé, nous sommes goya.
mais na kombo na Yesu ekoleka ekozwa yo te. Na oyo azali kobanga Nzambe, na oyo azali kotambola na kobanga Nzambe, na kombo na Yesu ekoleka. Mingi tozali kolata ba costume, tozali kolata caractère. Lokola ya bana na Nzambe, ozolata pena kwa mosantu. Même mutu atali yo olobi likambo na mutu wana bakomele mbondo, balobi te yete. Mais na koyebisa bino lelo, faites attention. Ba oyo bazali ko bebisa ngomba na Nzambe, ba oyo bazali ko transformer parole na Nzambe, ezali ni ba oyo wana bazali ko lata elongi ya bon samaritain, bazali ko lata elamba pe maloba geste lokola ya moto ya solo ba français kitoko ndeko na ngakomila na wana te. La ne loko Nzambe tout son na motema. Senga katango nyonso identité muto apembeni na yo. Senga katango nyonso identité ya couple ya ba camarade o ba ali pembeni na yo. Identité ni koloba ndenge batu musuba lobaka na lina ba état d'âme na ye. Mais état d'âme muto na bo ko sabino te ezala Nzambe muto akayeba yango. Po ezali motema ya muto. État d'âme muto ali motema ya muto. Loka Nzambe muto ayeba kaka yango. Ezali pasi po yo ba état d'âme ya muto. Mais eloko ko yiko yeba identité ya muto wana. Soko le na Nzambe lobi ye na lina yeba ye. Okoyeba ye alingaka nini na boya kanini. Olingolo ba ye atambola kandenge nini aza pena nan Nzambe akotalisa yo. Akoba oyo azali ya nzela na yo to oyo azali ya nzela na yo te. Bandeko na ngai tosakana liloba ya Nzambe te, tobanga Nzambe. Parole ya Nzambe to louange to adoration ya Nzambe ezali ba flash ya kobwakana ya bana Nzambe te. Ezali biloko ya kosakana na yango te. Tango monaki Yesu akotaki na temple, atali batu nde bazali kosakana na temple ya tata na ye. Yesu asirikaki, albi ozali wenze te, awa zando yali awa te, yali ndako ya tata na ngai. Nani akosepala basakana na tata nika te mokili oyo. Yesu ye wana sirikaki atomboli azupe fimbo po abengai abengana baye nyonso bayaki kosakana na ndako ya tata ne bakomisaki yango lokola zando. Boni yo ozana couple ezali ndako oyo Nzambe apesi yo olingi kosakana na yango, ezali ndako ya tata, ezali ndako ya Nzambe. Couple wana oza komona ezali Nzambe okosakana nango boni. Bandeko na ngai Nzambe alikana kopambola biso totika ba jeton na ba verset biblique ko utilisaka yango ekoma ba argument, ekoma ba flash, ekoma ba jeton na kati na biso bana na Nzambe. Likambo ezali kosolola, kosolola. Lokuta totika lokuta, totika ba prophétie lokuta, po ba prophétie lokuta leki mingi na biso bana na Nzambe. Ovandi kaka boye obombarde na moni boye, na moni totika. Ezali lokuta. Yo zali ko régner sur la terre lelo, mais lobi na ngo lokolo za ko milengele. Oza ko milengele te, oko souffrir yo moko. Oko souffrir na tata na bana te. Tata na bana, oko souffrir na mama na bana te. Oko souffrir yo moko, oko kama mama na bana ke boy. Yo gune okeye boy. Toyebaka ke mokolo ya suka bandeko na ngai soki tozali komilengele te. Or tango tozali na se oyo, na pema oyo Nzambe apesi biso esengeli tomilengele déjà royaume des cieux. Yamana tosengaka mingi na bana na Nzambe na bakambi na Nzambe oto bengi ba serviteur na ba servante ya Nzambe, ba prophète na ba apôtre, évangéliste na biso ba missionnaire, tout le baka to enseigner, to exhorter mingi peuple ya Nzambe sur le royaume des cieux. Parce que lelo oyo mateya ya ko préparer bana na Nzambe royaume des cieux ezalité. Yambona moni bana na Nzambe bazali ko banga Nzambe te. Yambona moni bana na Nzambe bazali ko banga Nzambe te. Po bana na Nzambe babanga Nzambe banda ko talisa bango na liboso biso ba oyo to yali ko kamba, to yali ko sunga, to yali ko pesa liloba na Nzambe. To sengeli to la musana no bana na peuple na Nzambe. To la musana peuple na Nzambe na ko préparer bango sur le royaume des cieux. Na ko finga yo sikoyo. Na ko tonga yo na minute oyo. Mendeko na ngai. Ezali tinatin. Parce que oyo azali ko sala e ko lekana na ta ya muke. Ezali na ta oyo ngala azali na ngona se oyo. Mais kuna e pa ina kozala na suka, kuna ezali na tante.
oyebi boni boni oyo bakenda ti lelo bazonga te soki ezalaka retour expéditeur soki ezalaka ke osali envoi après oya na retour boni boni oyo bakenda bazonga te biso oyo baye tozoloba na bino lelo tokomaka na frontière mena mawa na nzambe azongisi biso tokomaka na frontière soki kaka tozwaka visa toleki tongai tozonga lisusu te po soki nzambe adeklare esili oyo bakotisi yo na sanduku batio na mabele wana babengaka yango ozwi visa okoti frontière oleki frontière okeli felo tokelola me biso tozotapesa sango lelo ndeko na nga tolalaki mokufi nakomaki na frontière me mpo bapesanga visa nzambe azongisi nga basali ngai nino abengaka barifule nga nazalaki refoulé confondu totalement nzambe alobi yo lingi liwa yo luki liwa bon nakomi ti na frontière mpe ya liwa mpe yango oyo me nzambe asali nini azongisi nga basali nga nini babengaka barefoule nga ezali na miniti oyo tozali kosala ozali kofinga mwasi na yo partout me bozali bana na nzambe bozali kotanga bible bozali kokende elongo na église bino mibale o misusu bazali mpe kopesa baprophétie misusu bazali kosala bajeune prière à 30-40 jours me na nsima nango ye wana azali kofinga tata na bana na nsima nango ye azali kofinga mama na bana kokosele lisusu makambo mpe ntango bazali kotalisi makambo asali ndenge azali kolapawa babi na ntango akala tokosala nini walai au nom de Jésus na ntango akala boyebi yango tokende baekole primaire tout ça tozalaka kosala bongo okomona meme bato nazokomona bango ntina date ya lelo bandeko na nga mawa ndeko alobi bopesanga bible botyata na mabele na kosote ndeko bopesanga bible wana bongomona mpe na bible wana kosimba oyo nazoloba eza verité me eloko nasepelaka na nzambe bandeko na sozo banga nzambe nzambe akitoko omonaka bato bakosaka ndenge wana oyo basalaka ndenge wana bandeko na ngai ekendaka nango mosika te oyo nazoloba na bino boza na kati ya maison de la vérité la oyo epai balobaka vérité epai oyo eloko ya kobomba ezalaka te ndeko tomona makambo oyo nazoloba na bino ali te babiloko ezoleka na facebook ya lokuta ya bakongole te namona na misu na ngai moto aza kokosa me na miniti moke ekwelinga moko ndeko na mokolo moko nga bazokosa ngai constat bazokosa nga me na miniti moke telefone na nge eleli siko ndeko yango azosika kobeta lisolo akote kuna bipai ye azali me ngai telefone eleli nazoyoka nyonso ndenge aza koavue ndenge aza koloba ndenge aza koseka ndeko nzambe abolingo mepesaka bino batémoignage ebele nzambe abolingo soki oza kobanga nzambe ne te crains pas, il est le seul qui combattra qui pour toi yango wana omoni ntango bato balobaka o combat spirituel non na préféré ça la combat sur la foi parce que ozala la foi parce que quand tu as la foi tu ne crains rien parce que celui qui a la foi et sa foi là est ferme ndeko nango kobanga nini parce que yo ali moto otraversaka mai lokola yesu yo oza moto oyo nyonso ekweyelaka yo epe komona eleki nango kaka boye simple parce que foi na yo moto ekotraverse yo sans foi tu peux parler tout ce que tu veux tu peux dire tout ce que tu veux sans la foi mais bien aimé je te le mens pas tu verras jamais la main de Dieu c'est avec la foi qui va te ramener sur une sorte de conviction okozala convaincu na ntango oza na foi na yo oza na assurance parce que la foi c'est l'assurance d'un enfant de Dieu ezali assurance ozali komema fo ozala na foi liboso me baoyo baka na foi te wana balengaka babangaka me bandeko banga nzambe kobanga nzambe nde nalobaki na ebandeli ezali oyo aza liboso na yo kosala ye mabe te banga ye oyo aza liboso na yo otango ozali kobanga ye nzambe azali komona ya solo obangaka nzambe nzambe azali komona ki ya solo olingi nga po ntingo olingi ndeko oyo elingi oloba olingi ngai me ozali kosala mosala mpunda olingi bato bakumisa yo
bato amona kwa yakabaka yepena ebosala boye yepena zalaka boye. Ça c'est le monde et ça va rester dans le monde et à la fin nous sommes servir dans ma belle oyo et que zéro se retrouver dans l'ifero. Neko même aux Olanda ngai wabino papa constant soko yebi eloko ezali kati na yo pona ngai n'hésitez pas 06 12 04 10 22 numéro de téléphone ngwana pour ba o bazali na étranger 0033 6 12 04 10 22 pe ngwana ezali kolekana se benga papa constant azalaka wana ayambaka tango nyonso soki okuti répondeur kuti kalo message était rappeler les sous te tinda kaka texto ye moko rappelaka atoza na mboka nini papa constant rappelaka po na lingi kimia ezala na moto nyonso eyeba frère na biso mosali na nzambe papa Patrice Ngoyi Bosoko alobi luka kimia na moto nyonso. La paix est très importante. Il ne faut pas être égoïste et il ne faut pas être hypocrite. Ce que mon loko yango te. Ce que mon loko yango. La qui ça na bato bomoto na yo, cause dans l'esprit ya hypocrisie te. Pour là tu fais rien. Nous cherchons aujourd'hui le royaume des cieux. Nous préparons aujourd'hui le royaume des cieux pour que l'obi nanga la cause la wapi. Ndeko oya yoki mateya oyo na miniti oyo isika ozali ola la pongite lelo luka tata na bana luka mama na bana zwa kaye zwa bible zwa adoration tiana mesa bosala partage bo luka kimia yale mutu ya mwana na nzambe alalaka na kanda te mwana na nzambe ye azalaka esengo nesengo parce que la Bible elle recommande d'être humble. Parce que l'élévation vient que de Dieu. Kolinga batuba kumisa yo te luka ba kumisa nzambe. Or lingaka batuba ya kotali saka yo ba défaut na yo pour yamonisa ba arme kitoko e bana ko poussa yo po omata. Yangwa moni Bible zolo bana biso quand vous êtes combattu, c'est là où vous aurez la force pour aller encore plus loin. Mais si vous n'êtes pas combattu, yangwa mingi na lobaka ba o baza combattu te, ils sont dans le diable. Parce que quand ils sont dans le diable, le diable va combattre le ponanine. Pour osali moninga naye, osali ndekona ya combattre le nanine. Mais le diable a combattu ba oyo bazali anzambe, ba la la kate. Tombo poko na ba problème, ko malade nini bana nini libota. Mais pour la nini menace wana za boto na nzambe, azali ko banga nzambe parce que azali loko nzambe. Diable a moniqué aza ko déranger ye. C'est pour ça que dans le baka, il faut pas donner l'importance au diable. Il faut même pas citer ce nom-là. Citer le nom de Jésus-Christ à temps à autre. Belelaka Yesu Masia. Ngana gangaka. Ce que yena gangaka Jésus. Parce que ce nom-là fait fuir. Fait fuir les ennemis. Parce que ça dit comme puissant. Mais pour combattre les qui mis sa bien-aimé. Et nous avons ba yo dende ko fozala ya ko lenda. Et puis on ko ça. Ba de konangai. Bobo te pe bonde ko za na kati ba couple. Ezana bandeko. Ezana na bino ba jeune oyo bolingi kokota na ba cour de grand mikolo oyo bolingi bobala boye barake ndenge nini libala ezalaka libala esengeli partage ya yo ezali ya ngai ezali ya yo mbeba ekende libanda ezate na kati ya ndaku partage sur partage nzamba likana kopambola bino na bala sima sujet oyo nzamba akosunga biso yango tokopusa na liboso na bino pona kokabola elongo wabino papa constant missionnaire à Jésus azalina bino elongo équipe na bino technique il y a le missionnaire à Jésus ezalina bino pezali kokoba kati na musala oyo bipai nyonso oyo bomonike esengeli to panzali loba to kabola liloba na cadre d'évangélisation équipe ya missionnaire à Jésus ezali wana ndenge na otoko loba to former lisusu équipe musoto bengi plateau mobile, même au Vanda Kawapi, même aux Alakawapi, yo moto nzambe, serviteur ou servante nzambe, simple coup de fil 06 12 04 10 22, ne équipe missionnaire à Jésus, na équipement na bango nyonso tout ba poyi esika na bino, ezala na ndako, ezala l'église na yo, ne plateau mobile et salami wana, pe émission eleki en direct na lombangu, pour na ko évangéliser peuple nzambe.
côté oyo ennemi diable atelami biso pe na côté ya nzambe totelami makasi ya kolenda po moko akoki koleka nzambe azali te. Nzambe aleka na kopambola bino ndi tokutani mbala nsima. Régie tiela biso mwa loyembo ya suka po tokabwana na boboto pe na bondeko. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Emmanuel, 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 je chanterai ta fidélité, Emmanuel, je chanterai ta fidélité, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel.